Bonjour mes frères et sœurs, bonjour mes très chers bien-aimés. Bandeko nyonso ya ba chrétien, bandeko pe baza ba chrétien te. Na ekopesa bino susu mbote na ngonga oyo koyebisa bino bonjour. Bao balandaka nga na kati na na kati na compte na ngai ya YouTube. Bandeko nyonso tu oyo bazwaka makasi ya kolanda nga na compte ya YouTube, na Facebook, na WhatsApp. Nzambe aza na bino, nzambe apambola bino sika bozali. Na eka kosalue bino, kopesa bino mbote, koyebisa bino ke nzambe apesi biso lisusu journée ya lelo, apesi biso ngulu, grâce oyo permettre biso tolalaki tolamuki, santé eza malamu, na ngolu ya nzambe yango tozo continuer toujours, pe kotelema na mbetu, kokumisa ye, koyembela ye mokolo na saba, kotambola na lolenge ya lingi tozalela, biso pe na makasi oyo atiaka kati na biso, na onction oyo atie kati na biso, na molimo oyo atie kati na biso, yango ezo permettre biso pe lisusu topusa na pembeni na bino, kopesa bino bonjour, pe kosala témoignage ya Jésus na oyo asali kati na biso, epi koyebisa bino bolongo na masumu, botika nzela boyo kotambola ya mabe ya bosoto, bozonga na nzela ya Yesu Kristo. Bandeko na nga pe ya basi pe ya mibali na ekoyebisa bino bandeko bozana ba chrétien te o nanu boyambi Yesu Kristo comme mokonzi pe mobikisi te. Il est temps que toyamba Yesu. Il est temps de vivre dans Nzambe. Il est temps de la kisaye ki mokili eza ya ye, likolo na se ye ne mutakela yango, ye mutakela pe vina yo, ye mutakela pe vina ngai. Jésus-Christ revient très bientôt. Jésus-Christ revient très bientôt. Yango toza kote ya bandeko oyo bazana soif, bao bana posa ya kolongwa na bisika bazali koya na Yesu Kristo. Vi malamu oyo apesi biso, vi moko esengo, vi moko eza na kimia, vi moko ezali même soki biso ba chrétien to ali na bitumba na ba binemi. C'est normal parce que bitumba ona ekosilaka soki nga na koti na mabele tanki naza na mabele te, na koti na mabele te, nazo continuer ko vivre bitumba ona ekozanga te. Na bo nyonso ba kotelema kobundisa biso ba chrétien ba continuer musala na bango. Mais biso tozo kote ya nde ba oyo nzambe aza na posa na bango, ba oyo basi ba bengamaki déjà, ba oyo basi ba bengamaki na Biblia, oyo basi bazalaki Eli avant la fondation du monde. Bo nyonso nzambe aza koluka bango po bakota na kati na ndaku baza libanda, yango biso tozosala effort kokende komona bandeko wana, kokende koluka bango, koteya bango bisika bazali na ba internet, na balabala, na kati na ba ensemble, na bandaku, kosala suivi, koluka ba o Jésus asa ponaki, me bazana na kati na ba via ya libanda, bazana kati na ba via ya bosoto. Yango biso tuza koteya feke babi makuna baya na kati na ndaku ya papa na bango Jésus Christ, ya papa na bango nzambe oyo akeli likolo pe na se. Bandeko mateya oyo toteyaka ezalaka mpona bato nyonso te. Mateya oyo toteyaka peut-être nde naza koteya bozaka na moto moko oyo akolanda mateya oyo, moto moko mateya oyo esengeli mpona ye. Bato bako kotala yango ebele, mais peut-être eza na bato moto moko, eza na bato mibale, eza na bato misato mateya oyo nga na tie, peut-être ezaka mpona bango. Parce que nzambe aza na posa na bango. Baza kolala na kote ya bamort, balali esika bato bakufa bazali. Yango tozali koyebisa bango balamuka, balongwa na kati na esika wana, pote nzambe aza na posa na bango, pote nzambe aza na besoin ke bango baya kosala musala o nzambe azo permettre na bana na ye balongwa na distraction. Parce que Bible ezo na biso, la distraction conduire à la mort et non à la connaissance de Dieu. Mes frères et sœurs, na ekoyebisa bino boye, Jésus Christ azali malamu, Jésus Christ aza ko benga biso, aza ko changer bomoi na biso, aza ko délivrer biso, et puis aza ko tia biso kimia oyo moto mokili akoki jamais ko tia biso kimia wana. Tokotambolaka bisika nyonso, même soki mikakatano, même soki tozangi ya kolia, même soki tozangi ya kolata, même toza na eloko te na mokili oyo, mais kasi kozanga royaume ya nzambe nde ezali pasi mpona biso
bato ya mokili. Kozanga Jésus-Christ na kati na vie na biso ezali pasi mpo na biso bato ya mokili. Ndeko yo moto kotala ngai, nalobaka mikolo nyonso mpo landaka ngai, okoki kozwa nyonso oza na yango, okoki mpe kobakisa lisusu mosusu oyo ozokoluka, me kozanga Jésus-Christ ezali pasi. Ezali pasi mpe ezali mawa na bana oyo ozobota bazanga Jésus-Christ te. Yango ngai na ye koyebisa yo ke Jésus-Christ revient très bientôt. Peut-être bato baza kotuna boza kote ya Jésus-Christ revient très bientôt, mais mokili ezo kotambola malamu te. Mais ngai na eza na besoin koyeba makambo mokili kotambola malamu te. Mais ngai na ye koyebisa yo ndeko bisiko vana kati na ndako na yo ndenge ozotala ngai. Oyeba ke Jésus-Christ revient très bientôt. Olingana olingate, Jésus-Christ revient très bientôt, mon frère. Vous voulez ou pas, Jésus-Christ revient très bientôt. Mais c'est le moment que que Jésus-Christ revient très bientôt. C'est le moment que yo poko kolongwa na kati na masumu. C'est le moment que yo poko kolongwa bisiko zali. Oko koloba ke ndeko wana za kote ya Jésus. Ndeko wana na yebaki. Ndeko wana abandai kotambola na bosoto. Ndeko wana tala lelo ndenge Jésus asali kati na ye. Jésus a pesinga bomenga mokili oti. Jésus eloko a pesinga ila liboso premièrement délivrance. O moto ya mokili akoki kopesa nga yango te. Jésus alongoli nga na bosoto o moto ya mokili akoki kolongola nga na yango te badeko. Jésus a pesinga molimo santu na ye ozo permettre ngai pe natelema liboso na yo nate ya liloba oyo. Po moto nga moko na bonzoto na koka yango te, na kosala yango te. Jésus a pesinga kimia na ye paix du cœur. Ndenga lobi na kati na livre ya Jean chapitre 14. Je vous laisse ma paix et je ne vous donne pas ma paix comme le monde donne. Jésus a tienga na kati na projet na ye oya lobi na Jérémie chapitre, si je me rappelle bien, Jérémie chapitre 17. Alobi ke Jérémie chapitre 28 verset 11. Alobi je mets un projet sur vous. Ce projet, ce n'est pas un projet de malheur, mais c'est un projet de la paix. Donc cela veut dire que ndeko bisika yo vani na kati kuna na ndaku na yo bisika yo zali. Tala na vi na yo malamu ndongo tambo. Tala ndenge yo ozoko vivre. Est-ce que kimia eza kati na yo? Banda o banda ko tambola, banda o banda ko sala vie, banda o banda ko sala, banda ozo bota, banda ozo bala. Est-ce que kimia eza kati na yo? Eloko nga na eko yebisa bino bandeko ya basi pe mibali bisika boza na bandako na bino. Ata bato baza ko ignorer, ata bato balingi Jésus te, ata bato baza ko ozolobela ye Jésus, aza kolinga koyoka yango te. Mais la Bible nous dit dans le livre de Philippiens chapitre 2. Tous genoux fléchissent et toutes les langues confessent que Jésus-Christ est Seigneur. Mais batu nyonso tu na mokili oyo soko so botamika kokoti makolo na mokili oyo il faut yeba komba Jésus. Pona nini na lobi bongo parce que ba fête obino bo fêtaka ya Noël le 25 décembre. Soki batu ni bozo fêter pour la naissance de Jésus. Donc cela veut dire mutu nyonso tu ayebi kombo ya Christ. Tango bosaka ba fête na bino ya ba Pâques. Bozo fêter nini kombo ya Jésus. Mais yango siko biso bato tozo te ya bino tozo bake bino boyebi Jésus. Même au batami la sœur Mabele. Oyebi Jésus. Oyebi ki azali le Seigneur est sauveur. C'est lui qui nous a appelés, c'est lui qui est venu ici cette terre pour nous sauver. Bato batu na kaye ko sauver bino na nini? Boza na nini? Apesi bino nini? Ndeko. Na koyebisa yo ke kimia o Jésus atiakat na vie na nga. Soki yo yebaki ngai tango na yaki païen ndoko comprendre que Jésus aza malamu. Jésus alongoli nga na makambo ya mokili. Jésus atie ngai à part. Lokola bengi nga na Matthieu chapitre 5, vous êtes les saints du monde. Vous êtes là, vous êtes les saints du monde, vous êtes mes lumières.
na 2 Pierre chapitre 1 verset 8 à l'objet que nous sommes les races mises à part. Nous sommes les races mises à part. Donc cela veut dire que a commis singaï un enfant mis à part. Na leki yo ne l'autre côté, na zappé likolo na yote, mais pour na koye biso que je suis chrétien en esprit en vérité. Christ est en moi l'expérience de la gloire. Donc na koma chrétien, nzamba sunginga, nga na komi chrétien. Yango pe na koye biso ndeko biso ko voye na kati nanda. Tala ndengo za ko pumbwaka na butu. Tala ndengo zo la la malamu te. Tala ndenge vi na yo zo kende malamu te. Yo zo ko pumbwe. Ozo sala kindoki. Olondo za muumbu wa satan. Olala ka malamu te. Santé na yo ezali na kimia te. Yo soko batiki yo moko na kati na ndako no yebi ke kimia ezali te. Parce que yo oponi satan. Oponi vi ya mokili. Neko. Nga na lobino ki Jésus-Christ revienne très bientôt. Totika banzela oyo ya mabe toza kotambola na yango. Toya na nzela ya Jésus parce que nzela ya Jésus soki yo okoti oza kosambela pona libota na yo pe bango pe batikala na héritage ya parole oyo parce que biso ba chrétien toza na héritage mususu te Jésus atikela biso. Héritage Jésus atikela biso yango parole ya ensemble. La parole de vie, le pain, la manne cachée, le pain de vie. Parole o yango nde bilia nanga. Yango nde ezotinda nga na tambola na malamu. Yango nde ezokoyebisa nga kosala boite Joseph parce que ozala liloba ensemble na maboko na yo. Yango mo tsango totangi na soki totangi na Romains chapitre 8 verset 14 la Bible dit c'est lui qui marche selon le Saint-Esprit et fils de Dieu. Donc cela veut dire que soki toza koloba que nous sommes des chrétiens. Na koki koloba muka pour na sentiment que je suis chrétien. Mais nazo loba yango parce que dans la conversion à Christ, dans la foi na ensemble, et tamboli nangai modèle nangai ya kotambola, il faut que naïb sabino que moi je suis chrétien. Je ne pourrai pas me cacher. Je ne pourrai pas me cacher de vous dire que je suis chrétien. Je suis chrétien en esprit et en vérité. Yango naza koya ko sabino bandeko bisika bo vaina bandako. Boyebi bien que banda bo bandako sala vie. Vi na bino zotambola malamu te. Boza na kati na kindoki. Boza na kati na misala ya Satan. Boza na kati na méchanceté. Boza na kati na moyibi. Boza na kati na impudicité. Boza na kati na makambo ebele l'idolâtrie. Mais Jésus azobenga bino alobi, venez à moi tous ceux qui sont fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Venez à moi tous ceux qui sont fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Matthieu chapitre 11. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis douce et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes, car mon joug est douce et mon fardeau léger. Frère, ndeko ya mwasi pe ya mobali, tangu Jésus azoloba, venez à moi tous ceux qui sont fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Ndeko nga naza témoin na kati na repos, Jésus ati kati na bobo. Je sais repos sur ma vie. C'est ça que na kati ya repos oyo, na jako ya koyebisa bandeko oyo bazangi repos oyo Jésus ati kati na biso. Je vous donne ma paix, alobi na Jean 14, je vous donne ma paix. Je vous laisse ma paix. Je ne vous donne pas ma paix comme le monde donne. Donc, ali kolobake na tikeli bino kimia. Kimia na tikeli bino mokile ke kopesa bino yango ti. Bino bato boza koyoka ngai. Totala lelo journée ya lelo ya sabato la muki. Nzambe apesi biso makasi to telema na bambetu. Tozwa makasi pe to lamba to lia. To lata pe chemise. Kasi to kumisa ye. Ndenge alobi na Biblia na ye.
Tous ceux qui s'inspirent louent l'Éternel. Psaume chapitre 150. Alors, tous ceux qui s'inspirent louent l'Éternel. Mon frère, ma sœur, bisiko za na ndako. Yo yebi ke soko za na souffle de vie wana ezali nzambe. Ye muta pesi au souffle de vie. Mais kasi lokola yozo kanisa que Satan muta pesi au souffle de vie. Pour Satan zo pesa yo ba bénédiction na ye. Oyo ko umela te. Oyo ko suka kaka na mabele awa. Mais kasi oyo nzamba pesi biso. Na royaume na ye. Moto moko te akoki kozwa yango. Ce que Dieu a promis pour nous, ses enfants, c'est éternellement. Oyo bino Satan promettre bino, ezali visible et umelakate. Mais biso nzambe na biso a promettre biso royaume na ye, ezali invisible éternellement. Yango nazako benga bino bandeko bisika buvai na kati na bandako bino. Repentez-vous, frères, sœurs, repentez-vous. Jésus-Christ revient de très bientôt. Tolinga te. Ata yo oza kopumbwa, oza kobatama, olobi bato ya mokili baso monanga te. Tango na pumbwaka na butu, nakenda kobebisa bavi ya bato. Olobi oza moumbu ya Satan. O accepte oteki âme. Mais Jésus-Christ aza na poussa na yo. Alobi venez à moi, tous ceux qui sont fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Frères, sœurs, il est temps que tu as vivre. Nengalobina Psaume chapitre 150. Il est temps que nous sommes en train de vivre. Alobina Psaume 150, verset 6. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Tous ceux qui respirent louent l'Éternel, Dieu des armées. Le Dieu de nos ancêtres. Le Dieu d'Abraham, Isaac et Jacob. Le Dieu d'Israël. Le Père de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. À lui soit la gloire dans les cieux et sur la terre et sous la terre, siècle des siècles. Frère, ko douté te bisiko ozali. Ko ima te itango ezali ya kotika makambo mabe. Tango ezali ya kobima na nzela ya Satan. Tango ezali ya moma o nga na koloba, ezali moma o yo bisiko va na kati na ndako zomona ngai. Oyebi ko pumbwaka na butu, obebisa meme na bana yo, ozwa bana na yo otia bango na misala ya Satan, obebisi pe na vie ya bana. Mais nayebisi yo ndeko bisiko vai na kati na ndako. Oyebi koza ko souffrir, même na maladie, ozo souffrir parce que Satan za ndeko na yo te. Atikala ko sala ka malamu moko te na mokili, pe akotikala ko sala ka yango jamais. Mais nga na ye koyebisa yo Jésus-Christ aza na posa na yo. Jésus-Christ azana posana yo. Repente-toi, mon frère, ma sœur. Yo vai na ndako. Olobi ke mutazo komona ngate. Mais alors que Bible lobi na biso na 4 na Hébreux chapitre 4 verset 13. Aucune création sont cachées devant Dieu. Nous tous, nous sommes nés devant l'Éternel Dieu des armées. Personne ne peut se cacher. Tous à vivre, tous en bonne santé. Si, c'est bien. Baninga msusu bakei, baninga msusu bakufi, baninga msusu pasi eleki kutu makasi. Massacre za partout. Toyebi mokolo liwate, toyebi ngongate, toyebi mokolo yakate. Yoko zelo bela oke na l'hôpital e yinde la yo, Satan pesa yo 3 jours ya ko vivre. Bongo luka basali ya nzambe baya ko sambela. Mo fe ko lingate za la trop tard. Mais c'est pour cela que Jésus a dit, quand vous attendez la voix de Dieu, n'endurcis pas vos cœurs. Frères, sœurs, au vaï na kat nandako, même aux zapaka ba vidéo na tira kayo, mais na yeb sa kayo chaque jour. Soki yo yebi ngai, o yebi ki mwana mobali oyo ndeko oyo, Jésus a soukoli. Jésus a lokotie na mikakatano. Jésus a bongoli. Jésus a tieye liboso ya bato afin que bato ba témoigner monene na ye. Yango ngana ye liboso na bino koyebisa bino ke soki na côté à Jésus afin que Père, le Dieu tout-puissant glorifie son Fils comme il glorifie toujours dans vos vies. Boyamba Jésus-Christ. Bo changer ba vie na bino. Bo koma ba né de nouveau. Yango nde vie malamu. Toza ko luka biloko ya mokili. Toza ko luka mbongo.
Mais ceux qui tozangi Christ de Nazareth, l'agneau de Dieu, l'agneau qui ôtait du péché de cette nation, les lions des tribus de Juda, le feu de Déborah et l'étoile du matin. Mon frère, ma soeur, nous sommes nés. Dans un côté, il y a Jésus, Oyo, Ngana Yebi. Jésus, Oyo, Ngana Moni. Jésus, Oyo, Ngana Zako Santi, Ndena chaque jour, Christ est dans ma vie, l'expérience de la gloire. Toye côté à Jésus, te pour la koluka gan, ya toluka vie, toluka mbongo, parce que nous avons déjà tout dans le royaume de notre Père. Car ici, nous sommes que des passagers. Ici, nous sommes que des passagers. Toena o tozana yango ekotika la awa. Soki na kufi lelo na kokenelo komo kote bandeko. Kasi tala liloba oyo. Parole de vie. Oh, Nzamba lobi na kat na Biblia la ye. Jean chapitre 3 verset 16. Quand Dieu a tant aimé le monde, il a envoyé son fils unique afin que quiconque croit à lui qui ne périsse pas, mais qui aura la vie éternelle. Quand Dieu a tant aimé le monde, tango nzambas alingi mokili, aboyi ko boma mokili nenga bomaki Sodome et Gomorrhe, atindi mwana na ye. Alobi moto nyonso oyo akoyamba Jésus, lokola mokonzi pe mobikisi akoza la sauver. Mais moto nyonso toza koloba moto nyonso, eza pe moto nyonso te akoyamba Jésus. Mais ba oyo baza pona Jésus, oyo baza déjà élu avant la fondation du monde, c'est que la Bible nous dit dans le livre d'Éphésiens chapitre 1 verset 4 que Dieu nous a élus avant la fondation du monde. Ce n'est pas ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de la sang, du sang, mais la volonté de Dieu lui seul, qui nous sommes élus. C'est pour cela que toza koya liboso ko yebisa bino bandeko basi pe mibali. Na kati na ba famille otouti, bandeko yanga pe na famille onga na uti bo na kanga de favotaka ba video. Na yebi ke bolanda kangai. Na yebisa kabino, oyo no soaza na nkuku, oyo no soaza na ténèbres, il est temps que souffle de vie ezana yo, o se repentir. O bimana bundoki, o bimana buzoba. Obimana kosala bato mabe. Boyamba Jésus est le Seigneur des Seigneurs. Jésus-Christ azamalam. Soki yo yebi ngai okoyeba pe que Jésus-Christ azamalam po alokotaka moto na se a sukoliye, a petoliye, a komisiye saint, a komisiye digne et puis a tindiye liboso ya ba oyo balobaki aza pamba moto pamba aye liboso na bino ko sabino ki Jésus-Christ revient très bientôt. Frère, sœur, Jésus-Christ revient très bientôt. Je peux manquer de tout dans cette terre. Je peux souffrir de faim. Mais mon nom est écrit dans les livres de vie. Okoki kopungwa butu moi 48 ans ya kopungwa pona ko blunga ko bebisa ba chrétien ko envoûter ko menacer. Mais sachez bien que l'église de Jésus est dans la main de Christ lui-même. C'est ça que que Jésus-Christ est le maître du sabbat. Jésus-Christ est le chef suprême. Jésus-Christ est la tête de l'église. Yango wana bomoni na kat na Apocalypse chapitre 1 verset 18 à l'obi, je me tiens la clé de la mort et le séjour des morts. Biso toza côté à Jésus pour bino bokota. Mais bino bozo koya pona kopumbwa koya ko bebisa ndeko tango za kopumbwa na butu oyebi ko betaka poto mikolo nyonso. Oso lemba même ko menacer ngai, mais ngana za koya ko bebisa yo, repente-toi. Repente-toi ndeko moi c'est ce qu'on va dire au monde ngai. Kindo ko sokoti, kiso simbi, kindo kamobali pe ya mwasi. Bo simbi bakisi, bo koti bonganga. Bo bima bisika bo na kombo na Yesu Kristo. Bo bima bisika bozali parce que nzamba za na posa na bino. Bo bebi si na bana na bino. Bo kamati kindokyo bo zui na Satan bo kotisi yango pe na bana. Bana bakomi ya kobeba. Me ovandi wana oza ko kulala te. Ulala ka buto malamu te. Pongi ya malamu eza na yo te. Vi malamu eza te. Na kati na santé na yo malade ezali. Jésus-Christ revient très bientôt.
Venez à moi tous ceux qui sont fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Jésus nous appelle tous. Venez, ceux qui ont fort, au bazana makasi. Ba o bazana makasi, ba ya. Bo baza ba violent, ba bima bisika bazali. Jésus-Christ azoze la biso. Il viendra nous récupérer, il viendra récupérer son église. Il viendra récupérer son église. Frère, c'est répente-toi. Vous voyez na kat na ndako. Ozolanda ngai. Bima na kat na musoto. Bima na bosoto. Yamba Jésus, lokola mosungi pe mobikisi. L'agneau de Dieu. L'agneau qui ôtait du péché de cette nation. De quoi moi si soko yambi Jésus. Oko santi kat na bomo inayo. Mika katano nyonso. Oye bandai ko yera butu na moi. Ba maladi. Makambo ebele. Oko mona ngo ekeila mopandi. Jésus asukola kabiso. Lokola ndenga lobi na kat na livre na ye. Na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées et voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Boza kokosa ke toza ba chrétien, bozo ya pe na église locale pour na ko amvouter, pour na ko bebisa ba chrétien, boza pe na kat na bandako na bino, boza ko tia ba musique ya nzambe, ba musique soit disant ba chrétien baza ko yemba, pour te ba tuba kanisa ke boza ba chrétien bolinga ka Jésus, alors boza na kat na misala. Alors boza na kat na misala. Bible